malades sont guéris, les paralytiques marchent, les aveugles voient. Par la foi, Les malades sont guéris, les paralytiques marchent, les aveugles voient. par la foi, est écrit dans le livre des vies. Les démons, Les démons requis, cheminant se levant, dominant sur les eaux. aïe aïe aïe, par la foi, oh Jésus-Christ, Dans le livre des vies, mon Seigneur. les démons requis, cheminant se levant, dominant sur les eaux. Après m'être justifié, Par la foi, oh oui, oui, habite à la justice. par la foi, Un homme monta vivant jusqu'au ciel. par la foi, Nous chantons Jésus-Christ à cause de la foi. En Jésus-Christ, mon nom est écrit dans le livre des vies. Les démons requis, cheminant se levant, dominant. dominant sur les eaux. Aïe aïe aïe, par la foi. Lord, ngala yo nani akuti muninga? Yo papa. Kaye. Est-ce que yebi ke na ndako na bukuli bato ebele? Nayebi papa. Nayebi. Ya no cherche. Abia fufuna nga na bukuri ye na ndenge nyosho na tangi crash. Ajua kipaka ngati. Son excellence akoma ngala de Dublin. Mubali na mwashi na mama Chantal Mangara. Ngam na bukuri bango. Tiba kipanga te lubidanga pe logute. Mwana ndikuna ngai trésor mbambi. Ye wana na Dallas. Papa abuti jardin na Megan. Akipanga te lubidanga pe logute. Me pusha na ngeza ki bakuma batu. Ndeshe nguna ngai yangwadi. Lord. Naja papa nakuri naja une expérience ya vie kuleka yo. Pena jomona déjà pena yebi. Soko juger mdengo salila. Oche poa Papa. oh kokota nanga ojo kendo sanze te. Perfection. Hein? Perfection. Tufia mama na yo nyama. Effectuer bi magana muno. Effectuer bi magana muno. Umoni jembe ujui chana mutuna yo. Ah bati. Nani Kisimbi kela? Oui, buya. Wow. Mama na bino azori bino le. Papa. Azala jemi mususu. Buya bakabubo ngama bozo kende patata shika. Oh, bongo na isi ngana kiso kina na sebo. Jera, bozo kende patata shika. Ofuta santi na sa perfect. Kanga mno yo, effectuer santa. Papa. Mama elongi na yo ezofunda diyoza. Kamuno, ngaka mano. Amishulani yango. Yo. Mishulani yango. Omoni? Omona ba na mikete ba yebi jemi ndenge njala. Kokobota, no kokobota. Oh, Lord, ujana ndokitoni. Yongala butite toni. Absolu tu chena bano mi bano kufela. Tu chena 4, so de bano basali 4. Batata ba yeba na carte. J'aime moi yako peso kula cadeau de l'anniversaire. J'aime moi yako simbiso simbana tozo yo jwango. Ona foti na. Na ibiso na zwa calendrier na ya opesa. Papa la kiso ngantande basala ande bakani. Ozwa calendrier yo pesa nga mbane yo. Koto ko ndo usala ba sandimana yo mona kanga. Kote matrice chauffe la kayo, ngam na chauffe ko matrice. Nga je ne parole na yo. Matrice moto. Tukoma ka ibele wa. Kisimi na obeta yo. Na obeto penza. Mama ata yo mova, makolia na kutwa watu olia na pasi. Yo babota. To viva na pasi. Yo babota ko de so baboti muninge. Kwa siku na yeba kiki. Obata mninga ngwa. Mninga ubote wa. Osu. Uninga ngope peta tatoza la suka taimo. O to things abramanda wo. Bandana yeba muwashi ngale yeba chaka plante alati bia binyeke. Yo mi bale oba yebo cho jemi na comprer ba joueur. O linga ba joueur to ba entraîner. Ala ta.
Moi, je vais y bengue. Moi, je vais bien me chimbokal. Moi, je vais bakambu. Tant non, tout bon gauche. Mutatia usem na usepilane na moni supporter ne azwa jemi na stade azwa jemi na ba match Tell papa ya kisini musa juga na moni kuna abele la ngankela ngalobi atuni ngandeni kisini na mwana ngala so yo tata na sabi ozo kumsha tata na sabi papa bisa tela apporter na libongo kuna papa bisa tela ni vous avez fait tata mo mwana mutadendo buzaba baza tata mo te akosi bino so buzai tata mo mbe bubime longi moko buzora taya mama na bino abuta maka boya zo kanga mafunga mne kimkolo ndeza ko beno biso to funga yo foba ke no na welele ne kinie foba nyor shoma kolba bendi yo porata ye no je le mon bebo tala qu'est-ce que la maman n'a pas ma jolie ya piwa pia mama akati la watu mangala bendi ya mama ne ngana tia ko bajem so yipsa ba tia ko bajem ba sumbiro consciente lodo zo lungona ndako ozo ken pamba ne e pamba ne kijenga moji joba azwa ka bajem pamba koko matrici moto matrici rukura nguru ozo mona yo nani ba ngo bateka na matasho ba yo nde ba kupla kati abuta ozo buta barasi nyosho bambwa ozo bajali bambwa barasi nyosho o rasa kingakati ngakingakati o rasa mojole ngakingakati kanga oh nani kanga koko ngayo banzala betibia ba yo tibia rubi betibia o ya pisa tina tibia betiri ndi batata na bango tomba mama na bango luba kaswa yego tikambo nan bado ba chako jem bayo ga solo to bimsaka yo mwati moko jo bimsa solo mi shatu na mbara moko koko tata bufunga bimo na bote muntu muso wole ka bote ndeti jwana balo ba mwana ba wapi masolo kela malobe bon na baba kela kasi papa kela papa obiso totali mino no ba pupa chinela bandari na matonge pe ba bongola ya nzela ta jwana nete ba chama tiko tere bulo zo swanga kwanza kyango na bongola ali no malunga mwana yo chana pima bola lor na ba jembe ya mbisha mayo nini hapo mimi lugula ba nyo sukuna sana bona ka mimi loga bapuwa batimula babaselo ana mimi bola na papa te tu na bote ndio bila mwasi boyoki asa peka mkuzo sasa napenda tayo mona ndio ba uyino Ne veux-tu? Comment? Mon boulot mbok. Mama be makambo kona benga peda makati pongo penza. Masutena enze makati. Na soni, oyebisi makati? Oh, na yeti pia makati popo na yeti pia makati. Sika amoni te makambo wana ndenge makati ayo. Akomona meve impungu la queen.
akoya Merveille, akosi moi, kampo ma asora catière. kana derwe bien Non de non ko derwe Non derwe. ton derwe Iyo ka konde ben. merveille Ton derwe. non Non, yo benga non côté. non derwe. un peu ya za motaru kwa baka français Non derwe Ton derwe. soni fasi Tala boso gi ewa. Ayoki angu. te omoni bongi gi ewa sisabidi mumpa ngai na pisa ye nkombo gi ewa mwasi nyoso yale kaka atika kobele Yetu atika tulembo. atika Gi Za mwasi mabena bana maze. ewa. Pine o ifo botsaka mutu. Bona zale ide nasoma mutuka. Epave basali. Membonga epave ezati ya montere ezati. Mais na sala volonté nasomi pine. Mais pine dawelali. Et puis bozana ngame efandi boy. So na benga kapo. wana ngai na landio Na benga kapo. no bengi kapo ngane sa Berno kapo. Kapo. soko ya ta Mutu ko soki lele le ko. kapo ati amofe ati ati ngai na za kuna te pado ado tuna ya mutu Seki yo bimisa mabundi ye bimisa mabundi bofula. amoni ngai motuno na ngai ejo sengane yano tata na do tuna yo mokoro boye ikolonga isiringe tokolonga nyatolila wane mokolo akala Kopesa ba kome belebe ete montale ba yeba makambo ka saneti opete kanga nkolo. Ba kome belebe ni. boni mota tatuni yo mono ya ka yo mono ya ka yo komisa ye mosi Yo tukuli ba tobo tamana dongo dongo. na do tuna yo na do ojo bale mono ya ka wala dona yo komisa ye mosi na yo Oya chen. o ye bitaza tere ka sada makangu na yo bongo te La nona. La nona ikangu na ngai. Kati bafundi yo ngo sasa mba nende pe ya bafunda yo ngo sasa mba yo ni bitete mono Bama vyoke mtafunda oti mona wana jemi sawa te oti mona wana jemi Nana lobi. dina yo majoke aye awa ebisi ngai mama bomba ngai nakobomba te yango wana na ebisi yo bosembo yo ngai na jo mona kampasi akoteka kangonga nyoso na moto ngonga nyoso kokenda ka libongo yo jo mbongo na ngai sisa na mosa ndumba yate alobakati mama moka mosu ya ebisi mama ngai na za vrai ser ya vie ngai na za vrai ser ya vie kasi bango besoko na moto juite mama na ngai na za na $10 pe pisa ba lo ja ba oleki bo bete ojongi bo bete yango wana jo kipe mo baite Mavyoke. ko soka zaki vandumba ko nga yote moninga na yo ayebisi ngai so yo ngo yanga ma ngai na vanda ka kuchi yo kende ke kuna ojuyo sa ka okay makambo na yo katura pia akiko sisango Mama lo basi amani boni amani ngai ndenge na za wana Voilà bref. lelo na ningaka na ngai makambo abundumba te soko jongi sima oyebi me fima bakanja Na tala fima bakanja na mosi ya nani ya longange oya ndaka bakanja pe bakanja aboyi bakanja boye kampona nini mpona ngai ngai na zaki petit sere ya mosi wana loka bakanja ateka ngai miso alobi mwana bimana ya grand sere ezate yango wana jwaka ngai ajo mon yo ningo mone na ngai soko lobi otala liyanja o babaka liyanja tata e obomeni ngai mobali na ngai sao wana angaka ndikai yo na bakanja na sao Bakanja ninga yo ayebite ngande kuna katoliki. na mokonjo ya bomaka anu alitenenga pete ngai na beta kabala na bango mama bimani yo osana ngai maseki mpo amoni mona wana mpemba jore kaka loko adrade yo osana ngai maseki bimani moko Marie-Jeanne. Bui. tata Nakasa mama na yo yuma. Nsoka bimena bokanza. Yake na basi balongange. na Cornel babaki te anarite yalo kuta olinga kiba mozenyere pona ngai oroboringi te yebo konjiwa na bimaka na ngai ojo jwange ko ngai moto moka maseki yo ojo akabana basi ya mike mama pia tipa mabimana mibale Oyeza na mutema na bomi. Mbele na oyebisa yo na mwana lokumu na yo Kristo Nzambe na
na kotombwa mpe yo na mawa mokolo yoko abotaka ngana yakana mokili ngama wana dinda yango lola mwana ngana jo tuna yama kamba mwasi wana jemo ya zanango awa na ndako na mona yete nkolo yo oyo longo bakanjo ebisinga oyo longo bakanjo ebisinga wana ngosa nini ngai na 1900 yo ngojo ngusangosika mama tata boye tokutanga tata kamba teke mwana biloma ya dona mobile ne vide ne mwasi ne Marie-Jeanne siko ya dona de vide mba ya tike ba mobile ne vide yo zo yeba mwana aza kizengi mazo aza buibu eza kizengi ma kopra yo ndimi nazo beta mundenge ba nazo za buibu ayaw nzambe ayaw tata mokamba otanga fina mike mbuma Lève-tu. Yaya. Ya betul teman. Nini ninachotuna bana? Mabidi uchawa. Mabidi. Abungi? Abungi ti papa na liboma na yo kabela biso 20 francs. Abito zoto lamba. Ah uchawa eni. Kasi ko ka yo tongo zobima okota yepa zobima ya kebo yo bimi boy. Mabidi yo tekra biso 20 000 tudia. Mazaka liboma, bongita zaka liboma. Kuna pasi na mutema. Chambi ni. Chambi langu zuri bote yangani. Mabidi oyo aza liboma azokanisa quand même tata bandi kuna ina bana kasi bariaka. Sergio ya jana mbongo nzambi. Ata mkolo moko tata sans frate. Ata differente. Ah! Ah! Nzambe ngote yangaje. Sergio zala mbongo. Sergio kabila batu bususu. Muta liboma za tuza famille na ye. Ayebi katika biso na pasi. Sergio pasi na biso nyozo Sergio abosani yango papa. Chambi na shari mukili nini? Ngala shala nani mabe? Ona? Ona koko kuma tina nivo. Nini soso? Tatati. Tena umera tepe ko. Pona ni? Na yena ngande. Pona chef de forêt. Mwana ngari bushu akumi na mbongo ibere. Yami bare di buma. Oh. Yami shatu. Abuta ka dans des jours. Oh. Sergio akumi na mbongo azokipe famille lo côté. Oyo ya dibuma nazo kama banditi buma wana ndingu. Ya mishatu azo bota na dejo de papa na kulungura bajemi. Bana mi bare buta choko tari kundinga bangute. Oh. Na ipe yo zano na bakango. Bakani me bakana ye eja grave. Nga bakani na zano. Wana ni? Wana ni? Veste nange shonaka. Ah. Yo magamba oro bana mwana ngosispe te eja libomo. Yango le libomo. Wana zama nyama te.
Papa bon ozanga banyama ngam nazana ba problème ibere na nzoto. Na meki ubenga Richard ndinga richofere mubali ya maida. Arubiri kambo ishwaka kaka moto ishwaka njetete. Na meki ubenga maître club wa poton de fête. Ba ibishinga njambe azana nanga shiko nazo ibate. Moni papa Majokele. Ozana ba problème ezolekela yo. Pour le quoi toujours basala nzambe. Yango na yebisi yo ke pour que lukaka apôtre Samuel Bio à Brazzaville akochope mabondeli tout ça makambo comme bien ndeko nobeke mwana no moko akomi liboma moko akana mbongo o wana kuna bota kana désordre eza makambo ya koluka oyo aza na mbongo alandela bandeko na ye wana lokula amona na kati yo sale fort oluka mwana na yo wana ovandise yo za mutaumela kati yo pe yaona basokata la siko osupi jambo kufuta jambo na benga kutu pasteur Dan Daniel. Pasteur Dan Dan Daniel azara na France. Azara na France, il y a la puissance ya France. Kasi na yebit bon mutu ayebani ata azana relation na ngati ayebani retraite pona kana ngana bengi lisusu pasteur Gilles Kigalu Mangala ya penye na kalamu na bengi pe pasteur Walo Mutsenga Malashi. Oh non, pasteur Walo. Walo Mutsenga Malashi. Pasteur Walo. Oui, représentant ya penye. Nde représentant légal ya penye nde ayibishinga izaba izoshenga prière. Siko ngande na yaka kumela na nganda bo na prière na jana na kujwa tangu kenda. Kasi ona lobi yo kata nanu ozoboya kokata po. Na omelate. Na zwa noa. Noa pe na omelate. Na tiki masanga. Na ba science prière. Non ngana yo ba science prière. Na zo ifua solo. Na zo tiki noa. Yaki peka. Loba vérité ke loba na premi nanu na minute yo. Mais ko loba teke tiki. O tiki. Est-ce que n'a pas parent na bino to na école maîtresse na bino to sous-marin to directrice na bino ba mona pe bino bo élève oh nzambe na ngai bozela pona koma pe na niveau na taille na bino to kokana na bino atane na boye kaka na mulai ni koleka bino vraiment lisumu nini ba koko na bino to ba tata na bino ba sala po bobima boye bozan kele na biswe. Non, yo porté clés na école na bino. Et gozanga nini te. So les écoles à l'état te. C'est que eza laïque. Donc autant na école moko boye parce que bana classe wala bazo banga bino te. Na ebité école nini ekondima esangisa bino na bana batu mususu. Boza bila kelima be boza mabe boza yo bena kisi obi kisimbi o kisimbi ama yo bena ko basoso bankela yo mama na bino aza ndumba munene mama na bino bonio kwa biko bino bima boy boy pata omoni bana babitinga omoni mama Yo. Nino. Nabia. Ba mwana oyo abeta ngambata. Mwana oyo mkabeta ngambata. My God. Baba tombata. Moni lelo. Ndebo oyeba ngai. Oyeba yo lelo ko te osali. Osali. Ensuite, nyama abisi. Babi ba toka beta. Yo beno bota. Oba pe mo mema 9 mois yo. Mema 9 mois. Bobima.
Dame toi le roi bazemi là. Yo. Nana lise bazemi longo là. So longo gazemi docteur wana bébé. Maman, keba. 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 Ana mukongo wa pesa na jido. Keba. Marachi bono. Yo. Ogomona. Yo. Babibi. Omoni yo lelo. Mama. Ngalelo ogomona. Nanini? Lelo ni boyeba nga. Nanini? Yo. Tata baba nyapu. Mère, Marie-Jeanne Bololé, Laura Siki Kotite. Et Kotite ni, ka auto mileno bi. E Kotite mbe go kota te. Kwani? Kono yeso go kota. Changa gasika changa tadibo. Awa te boke ndo nganga mosu. Oh, nande. Ka bukusaka maseki mpo awa bodo za bosoto nyoso. Mbindo nyoso bodo ya. Me o teka te musuke buta. Tata na ngai omoni mwana mwasi ma kaya ka ba buta ka vi. Oya che wana. La dona? Eh. Asani. Mona mosi wana ya kawa mele. Kaya te. Oh, tozo sobo. Ba comme ça. Tozo sobo pa me yanga zo expliquer ngai. Il faut comprendre. Bon resate me. Pardon. Bon resate nini? Bon resate na bomi. Ezate poani. Na bomi mona mosi ya kaya dona kama kobeta kana pe. Na lona. Nadona kama kobeta na pe mosi na ya koma na jemi ape. Mama atana zemi na ite. Ko ngai couper talinga na nini? Ngana yaka na sombi. Na boy. Omoni mwana mwasi la dona. Yona nini tenga na boy. Mère. Oyo bomali bano pamba. La dona za mwana mwasi mokaza mwasa ndumba. La dona za muta kokosela mutu makamu. Akosela na nga. Ngana sicheze. La dona kaka oyo kakwa petwa cheli tumela kanyawa. Alobi nani? Wana muta onzimela ye. Rodriguez Mwanza. Azana Canada. Abisingate atikali kochanga zemi akini akei. Alobi Rodriguez mandati atieze wana petit wana auto zakana ye. Oh, rabisio. Alongwe wana. Oh, yeme. Le profil de Lausanne. Atikala kochanga zemi alongwe awa ake Lausanne. Ya lukaka bato baza influent. Côté la ya gi ewa. Konza Grenoble. Oh, ana zemi na ye. Chikolo babule. Oh. Rodriguez Pongi, omoni alinga ba Rodriguez. Akoti la Rodriguez Pongi na États-Unis ke Rodriguez abeta ka tourna kinbui. Rodriguez badimate hotel te. Na bino na Rodriguez Mwanza. Na Rodriguez Pongi. Mère. Na bino moko. Eza ndenge na ye. Mibali nyonso betimi mosandumba choko bisaba bora. Pardon. Mère. Ya mokolo ke na manganda te poani. Omoni ndetinga asiraki nga muna cheze. Wana ka namona kaka papa mobali oyo yo kasi emsenga na zala zemi kasi papa za la sauver mobali na yo mon grosso pas de la sauver ako kanga yenanga po alibaki mon gosso mutacheze abaki mobali na yo nda cheze yango wana mais ayesu pananga allez mobali wakanga biso mobali boye faka abisi me yo lobaki zemi kana ndako njoka makambo ejo oleka zemi za mobali note eza pe yangate wana zemi ya yote ya deruete wana zaki na yena zemi te boto loba nini mama seka zani na zemi te po mutu atana zemi pa iba kolo nango alobi yangai alobi zemi azana zemi te mama azana zemi kasabi makine na mibali mingi mesiko azo iba mkono nango te mkono ngo nani ana zemi te azana zemi te azana kuta mama oza mama ti otikela biso bagene bablo nyonso otosala mosala yo mosala biso osala te mais tu peux savoir valeur wana faut la valeur au mobile no apesa yo bien ko fungula matoi na yo te po yoka ki ke mobile no asaki boisa asente lokuta eza lokuta mama Marie-Jeanne oza mwasi légitime ya lupango mo femme légitime kaiza mwasi alikambote ajolo bana ngala yote kanga nya mais koyoka mingi te kana hivi ndio yotambola toko zana maladi video haya ko maladi te mère mère apesa biso ka plan mère donc yazo bangela ka mobile na ye asente te mobali na yo aza mobali moboye po aza mobali nde mibali nyonso bazaka te
so oyokeli mobali likambo vandisa mobali na otuna papa osalaki nini ozongisaki nini kobeta yango mpa libanda te naboyi te na mwasi yango azala na 10 toya ye te toyobeya mobali mosusu kasi mwasi mpo aloba na yo te otinga ye 10 wana ok merci ko mère te ngai tekela biso mama tekela biso ngande longo na lopango mpa obena lopango na ngai na basi baya te amoni ngai nado ta ko bena lopango na ngai basi bajo yo obena lopango na ngai bajo jo na ngai mobile na ngai obena lopango na ngai bajo tiaka bango baje mobile te wato nzimate ikambo tana jo kende ko bayete na ngina te anga na age na opemeti vous les aurez 1000 francs même si tu fais ça zuwa kaka na age no zuwa kaka te na te ajua te na ja mobile na ngai nakaba mama vous les aurez 500 mais biso to peso 2000 ko pesa biso ka bulu to ibaka muna place to me la pa place ebele na sa ji passe mosusu na ji passe mosusu na do pesa bonga toke bongo lobo ezani exemple ya kote ninya mais oboyi 2000 osangande zaka to sangisa kabisa so ito yaka yo kanise ezani kuva de ono de mukolo koli zuwa ninya yape kosi yo te ya koli de jamu nyama tai kobo ah mère ikobo nyama oyo zuwa aza na tsatsi akoli ko mwasa za mwasi ya mutu te aza mwasa mutu nyonso kobo nyama yo kutokola te na liboso na nsima na yo mama azala no à l'aise mama ri zano à l'aise otekela biso te siaba aveni bolobolo eza wapi papa bosobolo yango bon aveni bolobolo yango bolobolo te bosobolo numéro 60 agence moko agence ozana service express na bolobolo bosobolo papa namoni agence ozana boyo bando ba audio so akwedi nga ba dia to achaba service bonjour papa oh agence ozana service express ouais yo client c'est paradis dikunanga azana na putu caprice tisa milambo le creven il fallait atteindre biso biloko yango ba mitra agence mo ezaka na avenue Shaba na Bolobolo bosobolo Shaba na directeur Shaba na avenue Bosobolo Shaba na Bosobolo oui on va expliquer ça ouais vous avez décidé na quatre beaucoup d'argent vous avez décidé vous avez décidé mais c'est que vous avez décidé te baba bonjour monsieur bonjour demoiselle bonjour prenez personne ah merci prenez personne ah merci awa agence Ozana oui awa agence Ozana service express merci papa na kuni na mabuko ya bien baba expliquer kinga awa na kwazima Shaba Bosobolo oui Ozana avenue Bosobolo numéro 67 direction Shaba commune à Kasavu ndikunanga aza na putu aza mwana ndikunangai na binga ka ndikunangai caprice tisa milambo abaki nanga papa na ngina salela yo mwa koli na tindela yo luka agence ya bien oyo ezaka ya sur yango wana ntango na bingi afibi kembo ayebisinga papa agence moko iza na kisasa wana iza mpona makambo ya Londres iza agence oza na service express nde bapesi nga adresse awa na Bosobolo direction Shaba yango na yi mpo il faut batindela nga biloko sikoyo naza na pusa bupesa nga adresse ya putu kuna mpo nabinga ye caprice tisa milambo napesa adresse mpo atiela nga biloko naya kozwa ngo awa noza na service. Ok papa, na Londres toza na 22/7 Sisters Road toza na numéro 7 CAG na Londres. Numéro ya téléphone eza 0044 00 numéro zia papa zia excuse azwa point malamu papa 0044 0044 0044 78 78 74 74 11 11 51 51 43 43 na suka
Comment fait 40 ans à Souka? On a numéro na biso. On a numéro na biso, on t'appelle agence Ozana. Oui, agence Ozana service express. Ils ont un numéro combien qu'on a? On est en numéro ils ont 22 7 Malembi. Tout Malembi pour Yazukuma. So Duba. Vous en avez 22 7. Vous avez 7 ni? 7 Sisters Road Nasuka. N7 CAG. N7 AG. Et bon on prend nena kisasa kwa nabunga kati non numéro ya bino ya Kenya. Numéro na biso ya Kenya ezali 099 66 46 944. Toza pe na 085. Yeah mama pardon akuchana on. Pisa. 085 36 61 791. Agence Ozana Service Express. Avenue Bosobolo. Numéro 67, direction Chaba, commune à Kassavou. Avenue Bosobolo, numéro 67, direction Chaba, commune à Kassavou. Kangaka, tout va nous dire. 1, 2, 3. Avenue Bosobolo, numéro 66. 67. Numéro 67, direction Chaba, commune à Kassavou. Avenue Bosobolo, numéro 67. Il y a un chaba commune à Kassavou. Avenue Bosobolo du Mako. La première déjà ah oui ça. Il y a un papa tout sipiri. Pour bazia si musuzu, moi la banda otinde biso biloko. Ba otinde la biso 10 kg, au moins tozui 8 kg. Ba otinde la biso 9 kg, au moins tozui 6 kg. Mais quoi moi na yibisi biso que agence Ozana Service Express ba pesa ka mutu ndenge batindiliye. Tout sepeli penza nzamba pambula bino. Merci beaucoup. Donc agence service express, banque express. Ce qui est tindi na rapidité yango wana papa yango wana mama tiens tu fais dans la rapidité. Donc chaque semaine biso va coller ça là déjà awa dispo pour nous voir on peut na Londres pour nous récupérer. Ndeko nanga kufa batindira ye mort. Oyebi pe koma wa ti ebembe poli mort ke communauté. Batin ebembe yaka. Ebembe poli batindi yango na science mo boy pas tout en complication. Qui est poli? Merci pendant la science Ozana Service Express. Zamba pango mkono combien na? Mkono komune Christelle Lenvozana. Christelle Lenvozana. Oui, vous savez papa mkwataobi. Christelle Lenvozana zamba pango la yo. Aki musane kende liboso kwa tuliaka pe biloko a Londres ndenge na Londres baliaka biloko na biso. Na ko tinde apende unanga fumbwa ikoma yango. Ata Misha ngo ikomi kosa campus. Yes, sir. Soki ikomi mpoka boyo lokwa na longo ineti boyo. Na do mala ka fu. Kati benga oyobaki oyebisa John Mungamba ya Sandrine Elion. John Mungamba alobaki na ngai boyo. Mama za na patience. Mpo mikolo oyo mpe na poto mpasi oyo mone eza mondia. Na ngiri ya na Domingos alobi na ngai mpasi oyo eza mondia. Bato nyonso nabenga boye o paso oyo eza mondia nabenga mfumu roi Salomo paso oyo eza mondia. Ah mama peze abenga Marius Makabika paso oyo eza mondia yakuti aloba bon yeza na Chypre atanga yaza na si Marius Makabika wana na mboka bayawe mabanja aza na Chypre Yawe mabanja aza ki nakata Istanbul bandana ba papa Kokoriko na ba Nadine Kadogo na Fifi Miel fio yebiseka lolemo na ba farane bango nyonso bazaka ba farane bango nde bazaka na moni kati Fifi Miel ndalo bana lolemo ya ba bera ebo Miel ya Fifi ngai na kanisi seka na momosu c'est Fifi Miel ba bera ke monte biseka alba ya bus ya bus do munisiko ya Miel ya Mikael na lolemo na Nadine Kadogo na kanisi seka na Fifi Miel na Mikael mama tekuna mama tekuna ya lindo sebo mama bonjour bonjour olungeni yo zaki na jeme elongwe mama na ngai makili bimenga na ndo tambola kabu ekobima yote ndenge nini basa ndumba noza na leki obe mobali
libumu na yo ekolaki yango ekomisa makila to ekomisa yo mona nyama oye koluka lisusu vide wa ebisenga makila ebimisi mwana te na bano otambolaka boye namoni mama pu kipasi na simbi boye nyama moyibi jemi ya monene aloba oki makila ebiminga yo oye koluka nani yo kanisi tokojwa lisusu vide wa yo kokani na Bariana Domingos yo mama na Kiliana bébé Mfante yo kokani na bakati bo na yedi même pas Rihanna Domingos na yedi na somba nenwa longba na sala na bazi bidela za bana to ba basta mi kolo bonde emeka oye poto ngai ngina ngia yo mini olianga point yo pona sali oni yo bima mama tata ki me fala rai tata tata ki me sa yo mabe nyama na pembe kwa kai dise dan misulute miso belo kwa c'est da vert au c'est pembe le comme papa na azaki belge papa wala moko bo bawanga nanga yango na yeba nde belgique te mama yibi neta mama bito neta mama bito. Les malades sont guéris, les paralytiques marchent, les aveugles voient. Par la foi. Les malades sont guéris, les paralytiques marchent, les aveugles voient. Par la foi, on est écrit dans le livre des vies. Les démons requis, je m'élance les vents, dominant sur les eaux. Aïe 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 aïe, par la foi, oh Jésus-Christ, dans le livre des vies, mon Seigneur. les démons requis, je m'élance les vents, dominant sur les eaux. Après m'être justifié, oh oui, nous oui, habite la justice. Un homme monta vivant jusqu'au ciel. Nous chantons Jésus-Christ à cause de la foi. En Jésus-Christ, mon nom est écrit dans le livre des vies. Les démons requis, je m'élance les vents, dominant sur les eaux. Aïe aïe aïe, par la foi.